Yorera karabemire bonkomo boyoke. Yorera junior ntimba koridore dangola royoke. Bokura kabesi sobesa sonarikira wo. Upete atare zamoko na Luanda. Koridore tembe na tembe. Walae. Bokura junior team international da. Ubeko no tembe na tembe. Bokura Makayo Junior Ntimbe Koridore dangola tembe na tembe Botaka bona botaka bonte mayikinda ka kondolo bokina lokondo bobeka to botaka bona bako botaka bonte mabokina lokondo bobeka. Bonsoir, vous qui aimez les films congolais et votre groupe Tembe na Tembe Corridor d'Angola, ça dit Nengote kolanda film na biso o elekaki sikoto meli bino film ya sika les syndromes de la langue, ça dit na lingi bof se focaliser plus na conseil que pesa manakati hein, ça dit bo prester vraiment attention bo landango bien parce que conseil ya kitoko eza makambo ezo sala ma a na kati ya Angola eza réalité que verra partout dans le monde, ça dit batu oyo balingi masolo ya ko sala théâtre batu oyo bazana posa ko intégrer groupe na biso numéro eza na sebo benga na numéro wana boya ko rejoindre biso na siège na biso epa sec Didi na Palanka na balabala ya bébé maki quoi, ça dit boza bienvenue bino tout ezala mutu o abi ko sala théâtre te azana posa sala théâtre aya to ko lakisa ye yo mutu sala théâtre ozana posa ya masolo kola yaka corridor tembe na tembe to ko yamba yo, ça dit merci na bino nyonso na confiance bo pesi biso ko banda na présent nga Junior Timba bambote na yo liké ciment staff fresh ko les sera na Luanda bambote na bino en tout cas na bo c'était staff na nga présent bino tout masolo na kati rolindo mapesi bino mbote ko na lela bino fort quoi hein, to continuer toujours ko pesa confiance na groupe na biso corridor tembe na tembe ndenge to prometaki bino ke to pesa bino ba conseil ki to ko nzela film o neto bandi siko les syndromes de la langue, c'est-à-dire merci na confiance wana bobenga biso juste un numéro ezana c'est quoi hein, à suivre. Boni bona kana na ba chun tongo boy. Bébé, nga moni nga ke musala na za bana retard déjà 8h. Mbona senga kyo. Shekina, tol mama, tolali na yo, botu mobimbo yebi boni journée semaine eleke. Na yebi shio bien mama, la nanga ina maison. Non. Oh, Shekina yoka. Bakila ba ko tika mapapa na bango wana kena silisa ko tongela bango mapapa na bango bakoya ngana ocho toki mama ko ya chérie o bi mana bon ni dej de loko ta na zela o bon ko sakana bon ko yo mona nan o so ngana nan o so ngana nan do sa o so ngana nan pour ko sakana yo o ben senga awala na ngola ko sakana ma boniko yo mubal batanga bi bala mo batanga yo tembala zanga ne loko zanga position coordonner mon boss, on a pas coordonner ngai na ngala lingote na ngala ya bote et musala pasi et ta femme ma yoko ya mu yibi les coordonner ta la femme yo ozonga nan non ozonga nan maman le kinanga beto kito padashala na mu banne boss o kito padashala batika ngombo na keta kuna na ke ko vanda kuna olingite nangai Shekina mama oyebi bien mbongo na zalai nango na sali makamu mususu na $100 na tineni mama bino na Congo. Ko $100 on peut te l'envoyer c'était pour $100 de eni. Ya o so belo pa. Ki to tinda mama bino kuna mbona lobaka. O mama se o lobelango. O lobelango. $100 de eni. Eza ning. Si ya mo passe mo ki adam commenter atel par mo euro même mama na. Emi balongo avanda na bango. O ba sela mama nanga. Oyebi mi balongo avifala bo oyebi. Jean-Paul Matiti, oyebi ye? Mo bala salanga za asipota libota la ngai. Yo sela ngani? $100 ni eneni.
sia cordonnier so na yeba kutu ko yo musasa ya passe wana ngala yate pota pe mutu ko yebe ko tinga mona la cho pantalon so pe ba bo mona ndela airport na ngai sia comment kana mo na emission so problème eza yebisanga Shekina ni na ngo mama nini Shekina za la rabo ete nini na pasa mbongo so mbongo ate bolingo ate na no bloquer lo kama ko ti opesa mbongo Shekina obi okamusanga na omo nongo lokola lo mo boido na omo nongo tena sensibilité quand le golo mbongo ya mukie o senga ate bolingo etamo na mbongo bolingo tamo na mbongo te bolingo ezate oyoka siko mbongo nga na bengisho na balio na Congo na bengisho to ye awa Shekina de lo finga nga cordonnier mutu ya passe na ozong solo mbongo no même bala danger na ozong solo mbongo ah bon et lokote do makambu yo moni oyebisanga yango nati ko fa Shekina yibi leki cordonnier ta soko manqué nga ko manqué grand frère na ngati ko manqué grand frère soki na yeba ki bo Shekina mais na ngana bengi sote c'est quoi ça o ke lo bake batuwana yo na Congo ata dena lipango botikaka na bimisa c'est quoi ça ba ola sangani na mwasi kitoko quoi le mwasi yo tikila ngata olela tout na so ipona na bengisaki tala ça va merci omonio ngana kina musala après soki na ye non charger na yo okosa lo puta ya ola na ngai pas na ko charger na yo a plus la nanga na maison ya zina kiambeti loja ne ya bapine na otiki lombongo olia kuna oh neni eza biloko na somba kila lia lobby na bosa la ki ba mo le longi Shekina keba fais gaffe na kena musala na zo yo landanga na maison na yate si yo zira na la kiso na so ba ngana mwasi bien yo denga yo kanga poso nde fongola kuna ba ngata mutu azokende bien moningo bebisa yo nga na poko na yo alo puta pauvre moboy ta funa ikota nzambe na ngai nzambe ndaboma na la kisenga na Shekina na sala minene Ibara mambo maza kutambula te Ibara na quartier oyo yo yebile ngukota kina quartier oyo izareki kaka makasa kanti papa wana haza kumunisanga ke yazadi ke haleki biso Ibara Ibara Doda kalinga luba netiza kuleke nazo yoka yo me kalinga nanu Thomson ngafuna bima Nanazana mambo Thomson kukalinga kanti mambo maleki Nanazana makambo ya kukalinga Thomson kanti mtu mambo maleki Ibara na barabara yo mtu anti luba katele makuna mafuta kukimira na barabara yo mtu sana tuwa ya kubonga te awa mtu kubonga te mtu kujua msare te azate donc ngaji penja baranga ngende na simbi barabara yo na kangi karito yo mubimba mama uzabu yeba makamba za kuluta bare tata wana ayeo na kariche ya sumbi zipi azabu tambula ina mkenju na yazabu leke aza kutambula na mkentu na ndiye aza kuleka ngana lubitala huyo baza mazuba tara via Thomson donc vina ngeko le kole Thomson même na kate bale asala kanini atalaka metere Thomson bazukarenga ye tishikoyo azutala kaka tina kate ya nini bara ao mambo izadi ya kudia te mambo izadi bantu ya kariche bangu bakoki kubunga te awe izadi makamu ya kudia te bara bazana droit te lore mwasi nanga bangu kubunga te mwana ya tata machua pale kanti katia za kutambula na nzela za kuluta zana barabara na kariche ngaye na kulaki la ye ikusimba te musala ni oso français kuluba français akubumba te moto aza kuzwa akushika dodo ama izoshika ko akatuka pa ngani na jam koro quartier yo ngani mutu na tongi bandira ko nyoso koto na jo barabara yo ngamo ko na pompe mutu kinanga na tempo colonial ba quartier oyo nyosho izalaki itandi sempre ngande na teki mapango awo mabelu sire bidiri zari yanga ya baranganga
izali na mamoi te verdade eu aqui nesse bairro mama Lola tem que sumir esse bairro. Ninguém vai entrar nesse bairro. Mapeka, kusala mapeka aí assim. Awa muto kubonga wati. Azadite. Oyo ngana ndio kutiga na bongo. Azadite. Sala Thompson. Papa ipesa kakande. Moya pia kubadisa Thompson. Izadite papa izika. Sala Thompson. Izika papa. Sala Thompson. Izika. Che. Ne barabara. Kukubunga. Ne barabara. Ngai banga. Yolela karabemire bonkomo boyoke Yolela junior ntimba koridore dangola royoke Bokula kabesi sobesa sonalikira wo Kupete atale za moko na Luanda Koridore tembe na tembe Walae A licença Si entra Bata mama na pena yebisa yo he o yebisa mwana no ya mwasi atika kokota na kare na nga atika kolinga mobali na nga na yebike na nga na mibale be me mobali na nga na lingo kabole na mutu te pekisa mwana wa mwasi oki nga Clarisse marginal pekisa mwana yo atika kobima na mobali na nga Shadrack Mobutu posa zo continuer be mama na kate pota munene na opasole mkongo mama na impoli makasi ndo muna nga ndo muna na mama l'éducation na zange ok ba dika côté pas na bino mwana ya nga na capacité to za nango akobima mobali te mama soko kobima na capacité ote pekisa mwana yo ndeza pekisa makasi na simona mama na za très impoli okumisela nga mobali nga ko na le mwanga sia mal éduqué bima. Chérie, ça va? Ça va, bébé. Mais la compagne, tu es coûté à bandana. Papa, à part Déborah, nani soko sa mama. Aya afio yo. Aya ko basoki Déborah. Je savais. Je savais, c'est toujours vrai. C'est toi le problème. C'est moi le problème. Donc, telle mère, telle fille. Bébé. Na yeba kiki okoma na point ni yo lingo zokisa motema nanga ndeyo otika ngana edika bano ngefi sala boye Déborah sala boye so bana ba sala mabese ke ngaka mna coupable. C'est toi le problème. Kokonda na ngate ngana koko bebisa bana te ata babi telle mère telle fille yango ya niveau boye te Déborah okisa soni ngefi okisa soni est-ce que yo pena ne moza na filo ndongo yo kola comportement ngefi imitant. C'est que yom to la kisie. Chérie. Oyo komo kabola que telle mère telle fille. Ngana sana tembeleti na ndako yom to tika la ndako. Éducation pana et ça pana yo. Je sors le matin, je rentre le soir. Tu t'occupes de ça. Tu me laisses passer. Chérie, mon amour. Ya Joe. Non, pas comme ça ya Joe. Ndako eza ya nga ya Joe. Kokoba no sala ba buzo ba ote na kati ya ndako na nga fo yeba na za na mwasi na kati ya ndako ya Joe. Ya Joe. Siko za na mwasi na pale o lingolo bani. Non, tika biloko sala ya Joe. Tika biloko sala. Mwasi na pale o lingolo banini. Non, tika biloko ano sala. Mwasi ozo sambusa ona balabala oyo. Azo finga mutu abota yo. Lingolo bani.
comme azo finga il faut me le faire ba bouger ba oya jo ala moi sinanga azo bossa na obengisa na Congo azo bossa na ko bengisa na Congo bisongo ne pande na balabalo e panzani ko finga ko na ndako na balabalo ba yidi yango et puis na oyebi soboye moi sina yo soka do finga afinga ga yo afinga ba para ba botinga ite e jo wato ya jo na epsa ko bien makamo moi sinanga tikanga na moi sinanga etaliote yo za grand frère nanga mukolo ngana ko fandisa na peso conseil pour na rapport pour na moi sinanga wana ndo koyoka mu eza pour na bongo te ya jo eza boete eza quand même boete nazana moi sinanda ku ya jo ko sala ba biloko o nengo mataki na to na kene na to wana c'est pas vrai eza bongo te ya jo comme il faut le respect toi eza pe bonne occasion le ko na Shekina zate na profiter solo la no ya jo le ko nga likolo nengo côté la ki non oza grand frère nazana doit otomboka po eza ndaku nanga ya jo ba problème oyo sala vie na habité oyo sala omona ngo eza bien ya jo quartier nyonso ngana quartier tangu na kotaka bayeba ngati nazala ki bondi ya botard akabo mais ko banda yo ya jo awe koma chaise ya diniki et comme chaise ya policier et comme chaise ya sik et comme chaise ya bana bola toujours ya jo bongo cha vina nga wapi ko bengso nga bengisa ko ya pato ko kusunga libota na sima ya jo na bengisa ko teke na koma ba karga moko boya sakana te ya jo tika makama kimoyibi vi ozo mene na oyebi soboye moni vinanga tika ne na ome ma vinanga na yebisaka yo lisasi na doto na ni kota raté et puis mbonza lichette pa nanga eza lokolo obeta ngai nzete ya kokauka ekota raté ozali ko la ninga na sima soko ta mona ba falta de respect tunga na ko falta yo na mbonza na ko bosa na yo pena na ko kato mabe ozwa wono katana oza grand frère za na ba réserve pardon oyebi vi o tiki na Congo na kuna tika Congo kala yo ne muto lelo pesinga ba rapport kuna ndenge mama zo mene papa déjà kufa siko to ngo pasi wana tangu mama ko yoka ke bana na yo kuna moko ba boma ye ya vevi wana poto boma ye toto saleni jo okomo pesa na ba rapport partout na yebisa ko na yebisika na telema yebisiko telema c'est que Didi Finzoni ya Kabuch Corp oyebisi ye Junior Balu oyebisi ye na Congolais mbongo wana po yo ya yebiseki Didi compléter apesa nga mbongo po yo ya melelo okela apesio bando sana ba oyibi mbongo ya jo c'est quoi ça oyibi na mbongo na ye merci makosi si luba ku motima mama Joss azuyo garçon mo boga asolola bien po bando sana Paris foot oyibi ba machine ya jo changa wa oyebisa yo mutu makasi ya makasi te mutu makasi ya makasi so do falta ngai ngana ko prouver yo wale ko la ninga keba ngana facteur yote keba ngana facteur yote na fana na ndako na lingolo batinga na ba base na zangi ba base ozo comprendre mutu makasi ya makasi ta americano yo zande kunanga ozo comprendre na lobby batutu ba yaka kolukanga na ndako soki telefone nange kangama na yo lingolo batinga na zangi ba base ngana général akamba tant na bimara na la ra to benga ngai ya jo ya kazonga ndako ndako za grand frère na ngafuna contrôler grand frère na nga ya naza oza ya mais na mboko naza responsable na yo naza responsable na yo ya par rapport à quoi ve ngam na bekso mama yebi ve so na no zu problème ba otakenga yango so monde zo solo l'état qui ya na leki ve tika makamwana na zwelio musala et pas avec Toru Mumbala le roi des boss na soyo ko bano guest OK contrôler ba loge na ku avait pardon ya ceux qui wana yibi italio na sokoli mama on a travailler chez était pour ba sangana na expert tango mo grosso plata na plata ba le ba betelo suma solo mabe on a dit mal suma mabe sala makamuna na toi compte ya fait merci Laurent Lobibo fa j'ai tout na toi compte problème exacté mais so vous respecter problème exacté ya problème exacté américain mais au moninga oza parler nanga eza chenga ve sozo continuer ka bozo yoka na TV tout on a décision ve on s'est trouvé na Zaire ngai na se retrouver na RDC ngai na ebisio rozo na Zaire ça que mutu makasi za makasi ngana biso ke mutu makasi ya makasi te falta ngana ko falta le na mbonza wale ki keba americano keba lukatali pana damive keba ngale kana bimongo na binote vesili ngale kana mongo na binote americano
Keba, wale que ninga na sima Keba. Shekina mono biloko ne. Keba. Et puis moi si na yo na rumeur yo pesa nga masada te. Afinga yo, afinga mama te Keba. Afinga yo, afinga mama te na rumeur ye. Apesa nga masada te. Et puis so ngo démontrer que yo ne, mutu makasi ya makati no ko démontrer. Et si lui. Ta place à la fin. Tout contrôler, vraiment tout contrôler. Devagar. Cala a boca! Cala a boca, filha da puta, caralho! Fica quieto, caralho! Cala a boca! Caralho! Oi! Quanto dinheiro estão? Então, filha da puta! Pega isso, caralho! Vem cá com as pessoas, ok? Ninguém mexe! Ninguém grita também, caralho! Ninguém mexe, ninguém também grita! Ninguém grita! Estão com o nosso camarada, é? Fica aí, canela mnoko, fitaria mnoko. Sala net biso doit ba client. Kokanta ta mukete. Mutu makasi ya makasi, tu viu? Devagar. Vê quanto bom. Chérie. Oui, papa. Déborah. Eloko na ye na bino awa mosolaki yango na mama na bino na bino mibale ozokose comporte bien te comportement na bino eza vraiment pitoyable nazosepela yango ata mokie te un grand homme comme moi bana na nga bazokose comporte bien te ngamu na ye bani boye na mboka oyo elo nasaka te mpo na bino webiki makambo mobali na ngaloba eza pasi oto biso baparent na bino tozoyoka ngefi Déborah est-ce que boyebi ke bana nyonso to te bakotaka na place oyo il faut zaka moto papa na aza na position mama na aza na mbongo nde okota place oyo ngefi papa bino aza moto monene ayebani na bato ya minene lokola babenzi na malange babengaki mondela kabaka président belge de Malaisie babengaki mondela kabaka ayebani papa bino ayebani na bato ya ndenge osko bino boyokise soni yo moyibi ye moto ndumba ani niveau soni oyo ani niveau soni oyo Déborah ngai moko papa bino azonga na jeunesse azelinga na 6 classe abalinga
apesi nani okoyebite nga te mpo ani debora oyo okisanga soni debora moyibi yango ozokenda pardon nazwi moyibi yangefi napesi yo kindumba yango ozomema yango ti wapi yo kutu so naoloba koloba te parce que yo oza grand frère ya debora moto okoconduire debora kindumba na moyibi na bokomi bandumba moyibi chéri omondeti naboya koyebisa yo nakekuta ye na tito lembe baomela bima ngalo so yebisa ngai ebela valeur papa bino aza nango vraiment en tout cas okilikambo ezolekelanga motu mpo bos kasi na malage soka okilikamba boye mwana ya moto mbongo ata yo moko vraiment moyibi boye mpo anini ngefi nga nayibaka te mama te nga soko olobi ke kodeplace nga na deplasaka me koyiba nde okuti batiamona olomoni ngo te batuni owanga eza moyibi to te yoko moi azoko employé kodéplace omoni moi azoko employé adéplasaka siko yebisaka kinduma mone kosila ndeni yo yeka ozanga éducation lenge oza éducation ndeni mama nga aza ndumba te mama nga mona koza nduna sola nde pine bapetu kiala bato bakamba barelation papa na bino bokozala mane ngefi nanga moyibi kozwi wapi papa na oyibaka te manga adéplasaka nayebi te bamanino yo opesinga mobali nanga ngai namoni lipasi miya pineo na ngai mama pine nanga namoni lipasi pine nanga pine ibandelo na vi na ngai nakinosala bakumuna bamoni bantu bakusakanila biswe lukuta lufunu mono mamoiti akinesi baero so mamoiti ningeva miroba yelifasinti bengo esakmi tabrinka mwetu nesi baero tabrinka yeli tabrinka kunoso karaboka sokokombetuzukuzwambatelya makasi yao donc zale na kimia Zanga te muna yibi opine ibara kusala discussion te tu concentre pine nanga kukenda boy te pine kanzi lungu la veri oye makone nzanga mangoko nani akotile bilanga na kaya lufatulenda ngaya baranganga lufalulendo umona muto ya zibi pine oyo ndongarati oyo fude Paris mama nangaye akoti esika oyo bakotaka te ayibi esika bayibaka te yo lokolo oyibi pine na ngazi ndongara nyonso na vi na ye kokoma pine ulia pine ulala pine uvwanda pine utambula pine partout kuzali komona kaka pine obebisi vi na yo obebisi vi na yo po moto yo yibi fade po yibe pa na ye nyonso yo kosimba na vi na yo pine na pine okusala eloko te kaka pine nde koderange vi na yo oyo ngai nalobi ekolanda vi na yo esika nyonso kokende levanta basi ibara tout ça c'est toi je fais comme moi mpoana nakutaka bino te fille moko azobima na porte ya ndako azodongola na ngai tu m'appelles dit quoi? Ce n'est pas Déborah? C'est ta fille? Toujours c'est ma fille. En faisant moi, on n'a pas ça moïbi. Qui l'a pas? Il n'y a pas ça moi, on n'a pas ça moïbi. Mais ce qui a ça qui m'a malade, il n'y a pas comment il y a eu. Il y a eu tout ça pour une couleur aux airs. Non, mais maman, moi, non, ça qui ne peut pas dire. Réputation dans l'âme des obébas. Et alors, réputation dans l'âme des obébas. Mais tu m'oublies? Ah, papa, nga na ibara te. Il faut qu'on a montré le modèle télé mais là qui taille pour la qui double Déborah. Là bi mama mala parce que ça va moyibi. Il y a ngé. Nga na ibara te. Nga na déploption lobi ke ngé faut déplacer biloka ba tout ça va. Nga na ibara te. On va te pour mon ama emisu nga na oyo ka pasi. Na otala boti na bo jeunesse. To ko lo ba camarades. Yo ba. Défi papa. Soko continuer. Chacun dit chose ça. Il faut qu'il y ait Kanyamaka c'est il faut qu'il y ait Kanyamaka chez Kinshasa. Même si ça musika na biso. Eza bien.
parce que le quoi baza pembe ne soto chérir bango ba kindumbe zo ya makasi moyibi zo ya makasi Défait. Déborah. Oui, papa. Ce qui n'a pas dans le cadre Oyo. Bana nous pas dans le cadre Oyo. Naye Nabino, ah, ce n'est pas pour la première fois. Naye Nabino déjà. Pour nous appeler Sabino conseil. Moi, na malamu, ayo ko conseil à papa. Moi, na malamu, ayo ko conseil à papa. Le roi papa, c'est la bonne moyi. Tant on va profiter en Oyo. Na banti boyebi adage baloba. Bayebita bayeba katangwa kwanga soki bapara baza na bomoi bayeba katalo kwanga tango bapara baza na bomoi eloko na memela bino awa ya mwana bose comporter tobengaki bino te po togangela bino te tobimaki bino place oyo nga na papa na bino nde tosololaki po tobomeka comprendre paso biso tozoyoka alors ngefi zwa charge no akimona mobali mpo yaya liboso tika moyibi debo mpe atikaki ndumba pardon mama ngai nano makambo olobaki ya koyiba ngai nayiba te ngai nano te nayiba eloko ya motu nga soki olobi ke peut-être ngefa zwaki eloko moko badeplasaki ya motu nakoki kondima mais eloko ke ngai nayibi vraiment mo wana yango nazoboya mo wana yango nga naoboya kodeplace na koyiba eza eloko moko po eloko na yo to odeplace yango eloko na ela bino awa yango wana na banti boyoki tolonga na pesi Je vous remercie vraiment. Merci vraiment. Oui, merci papa. Voilà ma fille. Il y a derrière papa. Enfin. Bon. Bon. Mon frère. Papa. Ouais. Il va dans le là. Mais qu'est-ce que ça se passe? Mon frère. Comment on a cette tête de Dieu? Je vais le camber sur les guillemets, je vais le Papa, j'en ai marre. J'ai beaucoup étudié moi, papa. Mais pourquoi? Si on a côté des mondes, dans mon salaire, patron d'ako simbate, mais faut bien en kaka. Alors j'ai beaucoup étudié, papa, s'il vous plaît. Mais quand on peut revoir le passé dans le père, papa, n'habitez sur ça, n'est pas passé, mais quand on peut revoir, s'il vous plaît. Bon. Alors, t'es pas tata moi aussi, nous allons vivre moins bonheur. Nous sommes beaucoup de main. Mais depuis le comment papa et pas nous papa, rien ne marche. Alors, je me suis stopistiqué. Comme la dernière soupir. S'il vous plaît, papa, qu'il a ma solution. N'est-ce pas ami nangai, ami nanga, comme la voiture. Papa puis matala bazawana baza ba ami nanga tanga bango. Mais bon, baza ba voiture, baba comme bien, ba fouena ba comme bien. Tu passes à ta route. Sambo yi kolo yi jambela. Kaka baka kanen jambine yo. Ga o yanga pe ye papa chez Pokimba, fomo rat. Tato ya bobo la bicho kenga la bicho afite la bicho. Bata pose dernière jour. Je me sou utanga ta musuna kufi a. Na peso des jours lequel en solution s'il vous plaît. Lequel en vraiment solution. Nous continuons à vivre bon été. S'il vous plaît. Yo.
Dieu dans mon discours comme on a raté à Déborah. C'est nous. C'est là, surtout ça, tout ça qui m'est là, il est juste. Toi qui m'y a. Hein? Ni nango. Album à Mutuna. Oh, ni nango, le qu'il a pas première, ni nango, pas mes années. Yo comprendre on a été donc on a sonné pas Paulo Musiki, Nzama Monterre na Wenza Pasta Nova. On a que na matin la famille na poser na famille na mais yo comme le kindumba. Ah, d'accord, tu quand ma camarade pour ma so on a beaucoup la on a iba pas piscine à romper ça. Yo. Eh, mal qui mal mais pas de chérie mal. Wali yo. Você não me pode. Nós vamos não vou beta yo, não vou beta po. Não vou beta yo po exama be. Não tira com marca, posso na petrol. Você não me pode, não nem. Tu mal me com papá, bebê sangan tudo não sangan. Eu não sei que yo. Não. Bebê, não posso. Olha. Pensa não sei que tô na bala, ngana star, tô na bala, tô na parce que non on pète le mec. Non, tu ne pas pour ma peau, non, pour moi ma peau, on a dit pour moi ma peau. Mais sinon qui nous montre cigarette. Moi quand on a dit nous ça, quand on a dit nous ça là, mais sinon ma peau la pas Paga. C'est qui? Garçon! C'est quoi ça? Tu me connais? Tu me connais? C'est qui? On est. C'est qui? On est. Papa Kakol. Debo! Kakol papa. Kakol c'est quoi? Debo! C'est quoi Kakol? Kakol c'est quoi? Debo! Vebi nga komela baboule moko boule ebi nga nakomela boule mana pie ata catholique ebi vraiment na pie catholique to signer vraiment facilement boto koto catholique mpe aka na balara Ker na bino mikolo awuti to balara nga na ola tenir butu na ya odami balara wana mikolo mo ya changer bakara boyo mona place moto adéplace biloko ya bato ye mo bayo déplace ya ye na yo oza ya ngai ya lobi nyonso onga naza nango héritage nango eza yo so oza na obéissance te obénéficie eloko te chez nga yo ya père na nga nayebi nga na héritier ya tone na yo nayebi olelaka eloko nga nalela mpe eloko na osepela te ve babiloko wana opesaka nga yango te kasi babiloko ozolela r tout opesanga barapport wana ozolimwaka nga r moko so nayibi bakangi ngai me yo ozotika ngo ozolimwaka biloko wana tuna olinga napesa wango yango na oyebi soki motu makasi eza makasi te yo ozala na obéissance epa na ngai epe eloko mona ngai nayebisa on défi Thierry Mamboche congolaise na esprit tango ogrosu ebisingaki no bapesaki olare moko ya miso tosalaki lendi na bakwa kopesanga lara yango ve noni olare wana balobaki ndelaki kozwa maintenant nazwi ntango ya kozwa yango te non bapesinga te baconfirme nga make lare ezali mpo apart bango Fabrice Kiaka pasteur Fabrice Kiaka donc naa na boule faut toki kobeta ye batindele ma baplan euti mikolo il faut que déplacer ma plan wana donc que déplacer ngo vraiment pour venga na yibaka oui bien droit ti na yibi parler bien c'est bon parler bien c'est bon tout détail ngo vraiment dans des aspects to contrôler on prend des défis to contrôler venga na bête la kotolo non tout doit être contrôlable tout doit être contrôlable venez Kondolo bokina kondo bobeka to botaka bona bako botaka bonte mabokina kondo bobeka